bandeko basi na pesa na bino conseil na finga moi si état que moi si mutu abota ngai na moi si mutu aboti ngai donc moi si abokolina aboti ngai na kofinga moi si so mona na kofinga na finga kutu basiti na pesa ka conseil bona la réalité ya beaucoup toza ya Grèce pour basi ka komaki awa ozo ka penda que lelo ba publier 40 lelo ba publier 100 lelo kuna 300 mais pesa ki nga kanda sinon na sali ba vidéo wana ya on a ça mais na finga mutute na tanga komba mutute so moni mikabona na baka histoire qui est c'est ka sala ka pop wana aye bien c'est sans piquer connaît l'affaire c'est ça. Ok. Ochi kosa finga kabasi na finga kabasi na lobaka ne vérité soki esio c'est que osala misala wana pour na bamoyi banda koteka bo na 2 euros 5 euros na komona baona baparte bazoteka plan siko leta kenga na mutu media na beti bisolo yango bato bayininga me bafille ebele banda kondima ngai bafille ebele banda kondima ngai ke chikose olobi makambo akenda fille moko histoire disant naye kosalela ngai bavideo chikose ya kota libala awa azosanga na mbongo ya kosomba lipa mekamisaki ngai nga na Grèce mwasi ya Grèce nakolinga ete fufu ematela mpesi nakosala mo te na ndenge vrai nga kolinga mwasi na Grèce te bafille bazoyokisa basomi awa omona moto mosusu mwasi mobali nde azalaka na Paris mais camarade ya mobali nde aye awa ayosala mwasi nde bêtise akangi bafuta mitakala jour bakoswana na masa mona abimisi vérité ya mwasi wana bamasa wana banoko wana eloko ni biloko oyebisa bango eza très important banoko bayaka Grèce mpona baya kosala biloko ya kosoba awa botika kosoba kozala bandeko ya basi kozala bandeko ya basi botika kosoba olingi basala ote kosala moninga te mais lelo oye ozosakana na bafille na Grèce yebaka un jour ekute koche na Grèce basi ya mabe baza ya malamu mpe bazali bafufu matela PCP bazali mais basi ya malamu mpe baza na Grèce ya mabe nde baleki mingi ocomprendre babi teke basi nyonso baza mabe na Grèce basi ya malamu mpe baza na Grèce ya mabe mpe bazali oyo balobaka lak bazali oyo mpe bamipesa na bapriere bazali awa mpe misala yali na Grèce bakosaka to na Grèce misala ya te soki moto azosouffrir na Grèce mutu moko boye ayaki na ignorance nakende kaka France awa kaka mutu kaka akende kaka France idéologie yango yango wana me soki ofandi na yo mpe awa bamisala mpe ezalaka nango ndenge kaka na France kuna mpe ya misala yali ape plonge yali mamutu ezaliso ya basi nazopesa bino conseil botika autikati bongo oyo ozalaka na poto no kozala complexité ke mutu moko boye auti na bamaladi ne na Paris kuna aye nango na Grèce mpona ya koboma bafille ya Grèce mutu moko auti na bamaladi ne na Paris aye na Grèce mpona boma bafille ya Grèce donc bafille ya Grèce bozala complexité bolenda esprit boza na foto bolendisa esprit complexe ya mabe na vie wana poto ebisango oluka soni oluka visa mpona okende Paris okatisa mai ya chete soki okatisa bamai yango mondelo twana bapoto awa eza blage te bandeko na mosu ya basi botika complexe Bonsoir chers internautes, c'est bien moi Morga Chou, moko ya mosali na bino obolingaka mingi, Morga Bebe, ka ndenge tobenganaka baninga bandeko bayaya baleki, onano asabona te na chaîne na biso GNZ Vision, to s'abonner massivement. Lelo na elibino moi lisolo moko ya mokene elibino invité na ngama mokene olaksa bino ye, mais pour le moment ba obolandaka biso merci na bino ya trop, vous continuez toujours à soutenir biso quand vous soutenir biso wana. Donc il a dit Maloula en direct de Paris, merci à toi. Hakim Prince de Lausanne, mon boss, capitaine ou le visionnaire, donc bonsoir Nayo.
nayeli bino ndeko na biso oyo bolingaka mingi bozomona ye malgré tout ewumeli vraiment tokutani te tozalaki te mwa bangonga ebele bolelaki mpe ke mutu boyeboye boomona ye te donc namemeli bino lelo invité spécial na biso oyo asekisaka biso mpe apesaka biso bisengo. Roi, bonsoir. Oh, bonsoir, mère. Nde Nico? Nazana bien. Nico Lebele. Nazali, donc Nazali na kitoko. Oza kitoko, on a déjà senti bien, mais surtout, waouh. Ouais. Et je dis au temps ebele tout mon amitié nini et comment qu'est-ce qui est arrivé pour ça un grand absence oyo. Donc allez na matanga quoi, allez na matanga mère andaki asaga accident na moto andaki donc allez na matanga donc lelo kutu bazo panza moko lelo ba panza on aki na komina matiti na quartier Mboloko 32 bis lelo ba panza. En tout cas, sincères condoléances na famille Chitenge, tobungisa ki très cher maman na biso, azali susute, yango omoni kozaki absence ya Chikose, babi yende les gagnants de la SAP. Toujours et toujours. Donc azala biso pe akozalaka abungisa ki maman na ye, ba grand condoléances na famille Chitenge, nzambe mutapesaka, nzambe mutazwaka. Donc Bible lobi tokumisa ye na ba circonstances nyonso makambu tout et comme la kabiso nous sommes censés ya ko louer pe ya ko adorer donc tozana choite lokola mama tiki biso tozala ka makasi soyons fortes aussi bandeko na famille Chitenge tozala makasi eza nzela ya biso nyonso Chikose na minute tozana mboka ya Grèce. Est-ce que vous pouvez dire Grèce au biso tovanda ils ont vraiment poto to ils ont pototé mais batebele batambo na ignorance makasi Grèce ya poto kwa toliaka héros za Schengen et batebele baza complexé Grèce ya vrai poto za Grèce monde ati mon baba ya touristique en Grèce. La touristique na Grèce aux agité Grèce elle est vrai poto ya perte pas tout le ka héros ba tebele ba ba ya ba mona ta Grèce wa pa ba ba ko mona monte Grèce est vrai poto même. D'accord, Grèce est un vrai poto bino ba oyo boinuraka à tout moment ko lobaki non Grèce est un poto te bino bana boka pasi kuna boyena boye biso tozo kuna ngo poto sikona bichi kose yo za saper. Tant que tu as en Grèce, tu as une image qui est en Grèce, tu souffres. Tu en Grèce, souffrance, c'est tu sala exacte, ma boutique d'habillé exacte, si vous avez osé saper, tu es champion du monde avec la Bilamba. Bilamba na ola taka, au sommet en Grèce, to bimara banda, au sommet Bilamba ou bien. Dev moi na mutango ayebi masolo oyo. Azolata danger biloko danger na kati ya mboka oyo okouta France na mona ebele baouta France baketi etengama meki basolata basapato etengama okokoma makolo brancard mingi bazoba defo na vie likolo ya kolata bilatalata sapato esi etengama ozola nango mpo na kombo keti esi etengama ozola nango mpo na kombo okoma makolo brancard oza defo na makolo. D'accord. Bato baouta Paris bazoya wenze wana bato bazouta Paris bazoya kosa bino kuna na Paris bazoya na wenze na biso ya Grèce bateka biloko 1 euro ata eloko ezalaki na valeur ya 10 000 $, ya 10 000 euros so ekomi na ena ezalaka 1 euro. Donc kisusu akokende azwi eloko na ye aye alobi ke aza saper ka neti kosolobi wana ke makolo kotenga masatu makolo ekokoma na kati oyo maloba te soki ozolata sapato etengama fo ebeloko wana okozwa defo na makolo okoma makolo brancard ozalaki normal mokomi makolo brancard mais zwa dev mwana motango omona biloko wana te ya sikasika aboyi makolo na ye ekoma brancard ekolata biloko ya bien. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Chikose. Yakoura Masolo Oyo. Mes salutations à ingénieur Grady. Et pourquoi pas à Dev Mwana Mutandu, à Longola Bakoua, à Longola Poto. Salutations à les grands caméramens. Chikose, est-ce que l'actualité Oyo Tozala qui n'a
na niveau ya diaspora na été soki oza au courant ou bien ke ba musicien na biso bako outa lisusu Afrique te po baya obeta na poto nayebi te mpona yo tu trouves ça comment mpona nga eza normal po bana ebele bazobeba mpona miziki wana donc eza normal po mboka na biso tout d'abord enzala eza ya makasi talaka mboka satan abosani kaleson na Congo satan abosana kaleson na Congo makambo nyonso ya mabe eza na Congo nayebaki so na ya bio lelo naobuka na panzi nakoko osukala bilamba me esalako malembe mpona esukala bilamba te kongo mboka satana bosana kaleso pite wana maloba ya tikose bayaka donc mpona yo miziki ndenge ezobeta te eza normal mais nalingi naloba boye mpona nini bazokoenvisage trop kobeta kaka na Paris entre ta Grèce mpe ezalaka poto te baya bango na Grèce te po Grèce baya na bango te toa na ntina ya bamiziki eya kobeta awa te bakende kobeta na Bandundu bakende kobeta na Bakongo bakende kobeta na Bunya bakende kobeta na Kisangani c'est ça kuna mpe eza mpe kaka bamboka mais baya kobeta wa ndenge po eza mpe Schengen biso mpe totelemeli yango baya na bango te eza normal baya te. Donc, si je ne me trompe pas, tu sais, tu fais partie de ma combattant. Vous avez combattant. Naza na combattant te na saint. Mais naza combattant te mais l'état que ba tout ba so boya, on so na Grèce comme dimango quoi. Pour le concert na Grèce te. Pour Grèce c'est zéro. Nga boza la complexe à Paris, na ko la complexe à Londres te, ezali Europe. Bolia Europe so to bolia Europe. Toi na 4 saisons, biso fait 4 saisons. Ah la Grèce pas ko sa binote ba dev. Et moi na mutandu basalaka awa pe misali ali na Grèce bakosala to na Grèce misali ati soki mutu azosouffrir na Grèce mutu moko boye ayaki na ignorance nakende kaka France na awa kaka mutu kaka akende kaka France idéologie yango yango wana me soki ovandi na yo mpe awa bamisala mpe ezalaka nango ndenge kaka na France kuna mpe ya misali ali awa mpe plonge ali mamutu ezali. D'accord. Mes salutations à David Dulov na Paris, Bambote na yo, Oncle Héros na Londres, Carlos Malungu en Belgique, et puis Nilton na Lyon, Bambote na yo. Tu sais, question nanga, eza lisusu. Yo ne kozala na mboka o Grèce. Oza légal, au vendre na Grèce, tu peux passer tout le reste de ta vie à na mboka o yo bien. Le Grèce ali passage pour les canons. Et ça étape par étape. Mais nous avons le biso pas sur le vent bien. Na okende ba Londres na otambola partout. Kalaté so nza basuni ba pesinga d'autres. Na otambola partout na za complexité ya mutu. Na moi tout ba ota ba Paris bazoya pe omone wetina moko to moi pe mutu va na Grèce aleke musika. Bazebele omone pe na bo fulu. Odi mateka uti kuna mitala biso ba mbeto za libaya ya Grèce. Na ebisi yo. Na monika ndongo za kokutele na Kings. Oh mamba mike deuxième émission bangando kolata mekozala mabe donc même atauti wala no na ba pardon ko kanate ko ngala gaja Congo mobimba na Brazzaville. Na ebisi yo Manuel Paulo le financier na Paris j'espère ozoyo katiko se bayaka benga zoloba donc ato uti Paris oyo kuté awa alenda toujours Job Miguel na Paris bambote na yo tozana tiko se bayaka moko ya mon serviteur na bino oyo asepesaka bino tout à l'heure totomona benga otobuka nga panzi donc tiko se bayaka aya na mboka oyo tant que passager donc eza lokola nzela na ye ya koleka. En attendant, avoir la document pour permettre na moyen de transport. Donc voilà, émission à biso et ça pena ya moto kongo kota pena na mozindo ya likambango. Tiko se, il y a plein de filles qui ont pleuré au balele linga vraiment Morgan, mais quand on koloba likambo yo parce que tout ça vraiment décide na banoko et puis ba tonton na biso ko bazo muta ba Paris, ba France, ba Belgique bazo ya kwa bize na biso akoya awa ke no na lingio to za mwasi na mobile soki akomi omona ena makaya kuni bisatu mais kaya bwana na 3 journées awa peut-être so ka tele dikaya ndambu tulikaya moko kalele yo somi semu no na mbongo na yo mwana mwasi apo ngola au voyager akimi na yo yebi peut-être tam so sundolo na telo bébé j'arrive j'achète quelque chose en bas tant va kokita yo tikali na chaque hôtel
ya kimi na ye bato wana nde bayaka bahuissier baye kobeta porte non madame R na bino ekoki 12 ans déjà o mais mobali na nga daye benga mobali na yo nzoka yesa kimaki na ye mpona batonton wana elo nini vraiment okopesa kolobela Mogashu nazoloba boye tozala bana basi oyo baza na Grèce bazala na complexe te oza déjà na poto kozala na complexe te moto wana azowuta kuna azoya kokosa yo mosusu neti jomo awutaki pari mwasi alambimaka yabo azokonte bamoso ya makayabo me yo outi pari ya moya ndenge nini ozokonte bamoso ya makayabo to na regretaki nango makasi bandeko na biso ya basi nazopesa bino conseil botika auti kati bongo yo ozalaka na poto no kozala complexe te ke mutu moko boye auti na bamaladi ne na Paris kuna aye nango na Grèce mpona ya koboma bafi ya Grèce mutu moko auti na bamaladi ne na Paris aye na Grèce mpona boma bafi ya Grèce donc bafi ya Grèce bozala complexe te bolenda esprit boza na poto bolendisa esprit complexe ya mabe na vie wana poto ebisa moluka soni oluka visa mpona okende Paris okatisa mai ya jete biso tokatisa bamai yango monde lelo twana bapoto awa eza blage te bandeko na biso ya basi botika complexe eza bien te sikoyo mpona banoko oyo bazwa babize na bafille awa oyo bazosaki motema mabe ndeko no ya mwasi aza na pasi mpo biso toza na poto Grèce eza poto wi mais toza na balimite ya bamakambo mosusu misala eza nango mais basengaka fo koyeba langue premièrement dede il faut ozala na mwa métier mpo bapermettre yo ozala na accès ya mosala sikoyo bato ebele mpe baza awa bayebi vraiment langue te baza mpena bamétier te bo bamakambo bafemme de chambre awa ezalaka vraiment te sikoyo noko oyebi mpenake no toza na mboka moya ya souffrance bato bavai na mboka neti na minute oyo achat ezofuta te donc toza 3 mois epeye fille moko aza déjà stressé na banoyu na ye akebo abeti boye akoti te azomona ndako stressé peut-être po abima azalaka na mokanda te azodebrouye ka nde wana yo osusu okosa yeta mosu obengi olakisa carte ya mwasi na yo alo bebe nazoya naoyilo carte oyo ekokani na yo mwasi pa ozela sava nazoya akosenga ye mpe mitakala c'est ça oui ikona kosengisengino bamitakala atindelo bamitakala ntango kokoma awa oli oyo ata na mokanda yango mpe omema mwana mwasi omema ye te osalisali ye olimisanga batelespectateur na biso osalisali ye après pour okimi na yo voyager sans ke olaka ye uli okosi bebe lelo ozongana opa na bino ene wapesa tour na Thessalonique so na yo ozonga nde na obenga ntango yo okete ozonga yo ke Thessalonique yo kimi ozongi Paris osobimi bina fi ya bato ozokisi ye lisu de plus ezosala bien te mpona wana tikose maloba nini okozisa batonton wana nazoloba maloba oyo bafille bazoyokisa basomi awa omona moto mosusu mwasi mobali ne azalaka na Paris mais camarade ya mobali ne aye awa ayosala mwasi ne bétise akangi bafuta mitakala jour bakoswana na masa omona abimisi vérité ya mwasi wana mpona bamasa wana banoko wana eloko ni biloko oyebisa bango oyo eza très important banoko oyo bayaka Grèce mpona baya kosala biloko ya mozoba awa botika mozoba bozala bandeko ya basi botika mozoba olingi basala ote kosala moninga te lelo oye ozosakana na bafille na Grèce yebaka un jour ekutelo cher d'accord tikose ekokutelo cher bandeko mibali toyeba ndenge nini ya kovalorize mwasi tobotami epai ya mwasi nga naza mama lelo soki namoni ndeko na nga moko aza salu eza kaka ye moto aza salu te eza basi nyonso yango vonaka ntango balobaka kena éduquer une femme c'est éduquer toute une nation donc so oéduquer mwasi moko oéduquer lokola nation mobimba topesaka bamama lokumu biso moto botaka bino koya te mpo oprofite nga na temps faiblesse oyebi ke mwaokana na place moko ya pasi bien soit Nadia Dusevu aza na place moko ya pasi naya nasakana na ye après avoir kosakana na ye oke na yo sanke olaka moninga ezosala vraiment bien te Mogashu na kati oyo maloba te bandeko ya basi napesaka bino conseil nafinga mwana mwasi etake mwasi moto abota ngai nga mwasi moto aboti ngai don mwasi
abokolinga aboti ngai nakofinga mwasi te so mona nde kofinga nafinga kutu bato te napesaka conseil mpona baréalité ya mboko toza ya Grèce po basi bakomaki awa ozoyoka mpendaki lelo bapiblie 40 lobi bapiblie 100 lobi kuna 300 bepesaki nga kanda sino nasali bavideo wana yango nasala me nafinga motu te natanga komba motu te so omoni likambo wana nalobaka eswaki ye se kasalaka kopo wana ayebi c'est ça oti kosafingaka basi nafingaka basi te nalobaka nde vérité soki esi yo seke osalaka misala wana mpona bamoi banda koteka bor na 2 euro 5 euro nazomona bango na baparke bazoteka plan sikoyo leta kenga na moto amedia nabeti lisolo yango bato bayininga me bafille ebele bande kondima ngai bafille ebele bande kondima ngai ke chikose olobi makambo ya bien mogashu na kati yo maloba te eza na bafille moko boye soi disant naye kosalela ngai bavideo chikose akota libala awa azozanga na mbongo ya kosomba lipa mekamisaki ngai ngai na Grèce mwasi ya Grèce nakolinga ete fufu ematela mpese nakosala mo te nandenga vrai nakolinga mwasi na Grèce te fufu ematela mpese yo moto otambusanga sango mabe keba omonanga place nga nakepa motu te nga chikose nana pale nanga naluwaka na po ya bozoba o chikosa kota libala na Grèce nakisanga biska chikosa kota libala na Grèce o babenganaki ye nga kozala gigolo te talaka ya ndenge na nzambe mais tikose nayokaki eloko wana c'est comme si babenganaki mais depuis ozali mosolo awa ozoloba te ke mwasi abenganaki na ndako etu nde okoluka moyen soki mpe nde te nga banda na ya Grèce na nalinga mwasi te na ndenge vrai na nalinga mwasi te nazala mpe na mwasi te nde naza boye naza na mwasi te nalaka ngai moko mais bato bapanzaka kaka sango tellement nasalaka video moko boye nalobelaka bana basi oyo bazosala bamabe na kati ya Grèce elukelanga problème na bana basi yango mais na Grèce basi ya mabe baza ya malamu mpe bazali bafufu matela mpese mpe bazali mais basi ya malamu mpe baza na Grèce mais ya mabe nde baleki mingi ocomprendre babi teke basi nyonso baza mabe na Grèce basi ya malamu mpe baza na Grèce ya mabe mpe bazali o balobaka la bazali o peut bapesa na baprière bazali. D'accord. Siko Chikose, ça fait combien de temps depuis on a déjà en Athènes, en Grèce? Na Grèce, na 3 ans et demi, dans bientôt 4 ans. Donc on a dit Grèce qui toque, donc on a na Grèce à 4 ans ça, mon tu te sens comment? Tu es à l'aise. Ce que tu m'as canissé à bas na mutu, on a eu un problème. Gamme na bière, cigarette, c'était la fin d'un palais. Donc soit nous tu vas bilo kwa na mutunde et comme le mamususu mais na nzela était à la Grèce azate. Non, c'est comme si banzela on va comment qui m'a pas ça était à finir là-bas tout. Na na moi ça on soit à Zora sur. Finir là-bas c'est fait là-bas c'était au moins tout là. Job boy, kana na job bien. Ba vile kwa na basi, kana na job bien. Donc ça va discipline au yo discipline à ma caisse discipline peut-être faisable nous fois la discipline. D'accord, tu connais Toyokiyo ça nous fait plaisir quand nous mais ça nous ça la plaisir toujours chiter déjà na émission est-ce que au vent de la staff na yo moi quelques gens au yo ça va bien moi ça va bien. Moi, mutando azawana ayebi ndeko nanga ya Touré kolo masolo asimbi antenne ya Touré ayebi petit nanga de casco wakata nga suki vrai petit wakata nga suki somoni chiko c'est na ba coiffe c'est que petit nanga de casco donc ayebi masolo nana mingi kuto akoloba te po mususu antangi ba kombo na bango et pesa mystique mais na atanga kombo na te po pesa ngelo te po nga chiko c'est na danger. Merci beaucoup Chikose Bayaka. Je dirais merci encore à DJ Perx, Mayas na Paris, Angelou Koki na États-Unis, DJ Kip na Toulouse, Blanchard de Préféré de Lyon, Oncle Muzombo na Londres. Encore remerciement, grande salutation à mon boss
capitaine, ouais, mon PDG capitaine, le visionnaire. Pourquoi pas à Dev Moutandou, à ingénieur Grady, donc PDG capitaine, Bambote Noyangwana, ba remerciement na batutu au Bolanda Kibiso, bino tout au Bolanda ka GNZ Vision. Donc, vous continuez, Kolanda Biso, Oyope, nanu asabonate, vous s'abonner massivement. Tolinga bino mingi, vous alawana pour na ba remarque, place to tengami, vous reprochez biso, place pe to sala bien, vous pesi biso ka sous ba félicitations, pour toye bakara ndenge ya okumbela na musala yango. Vous s'abonner massivement na GNZ Vision. Bisous à vous tous.